Mbote na bino bandeko, eza nga mama Henriette Kilumbu Shembo TV oyo asalaka masolo ya kolamba, masolo ya ba vraie histoire, tosangisaka-sangisaka. Soki bomoni tokoti awa, eza mpona bilei, biloko na biso ya bio ya mboka, ndakala misumari oyo eza mikebuka. Nasengi na bandeko mosusu bafandi na Australie, Melbourne, Adelaide, Brisbane, Perth, Sydney, oyo nyonso akomona publicité oyo, asepeli na ndakala, asepeli na mikebuka, bokota, bocontacter, bokozwa bilei na bino. Soki mpona koposter, bakopostele bino. Surtout na bana oyo bafandi awa na Perth, baya mwasi, baya mobali, ndakala eye ta, ndakala kitoko ezanga mabanga eye epa Angélique, mwasi ya Joscat, na mikebuka. Mbisi oyo kani babengi mikebuka, eza mbisi moko kitoko, eza mbisi ya kokauka, babengi yango mikebuka. Mbisi oyo soki ofandisi yango na mai elembi, osangisi na ndunda, otia ata na pondu, olambi yango ata yango mona tomate ya mwasi, tomate moko apepe supu neti te mwata akotela neti eteli te, opesanga raison na mwa pilipi moke na nde. Boya kosomba, na kokoma numero ya telefone ya Angélique likolo wana, oyo nyonso akozala yango besoin. Bana Perth surtout, tolie nyama e tolembi, tolia ngulu tolembi, tolia taba, tolia meme tolembi, tolia soso tolembi. Biloko ya bio eye na ndenge tokomi na sama sikoyo, mwa matembele mpe eye, mpo biso na Australie awa ntango ya malili bamatembele nyonso ekaukaka. Mais eye ntango okobeta mwa matembele na yo, okalingi mwa ndakala na yo, to okolinga kosala yango mwa tomate moke neti mwa sauce bloqué, to ozwi otie mikebuka no na kati ya matembele, okolia kitoko. Nyama mpe efandi mingi, ekomisa so kaka minene, nyama efandi mingi na nzoto. Biloko ya okauka eyebana. Baya mwasi, baya mobali, boya tosupporter, tosapoti ndeko na biso ya mwasi Angélique. Na banzi ebele bafandi na Perth boyebi ye. Soki boyebi ye, bokende kosomba. Soki oyebi ye te, nakotia nimero likolo, ocontacter nga na Facebook, nga natindeli yo nimero na ye, obengi, okozwa ndakala. Kolinga te okende kosomba eloko epai ya mutu mosusu tant que ndeko na yo aza nango. Tozala na mitema ya bolingo. Biso bino tozoyela bandeko bato mosusu biloko oyo, mais yo kotika biso nde tozoya nango, okoki kosomba epai motu mosusu. Baya mwasi, baya mobali, tozala motema malamu, tosapoti Angélique ayeli biso biloko oyo. Biloko soki olie hey, mama, okosisa bu nyonso ya fufu. Boya ye, bana basi nyonso ya Perth, baya mobali, baya mwasi, batantine, baleki, mikebuka yango oyo ya ndeko na biso azoteka, eza na masolo, eza kitoko, bokosola mpe kitoko. Na eza na mingi ta koloba, bokotokoto, l'heure est grave, l'heure est grave. Bokota na Henriette Kilumbu Shembo TV, masolo eza kitoko. Bomi abonner, oyo nana mi abonner te, yebisa chéri, yebisa papa, yebisa copain, yebisa koko, yebisa tata mwasi, yebisa koko, mi abonner par Henriette Kilumbu Shembo TV. Ya boye omi abonner te, okanga kaka motema ya boye, oya kosomba te epa Angélique, mwasi ya papa Joscat, aza nango. Tosalisana, naza mingi ta koloba, nalingaka mwa publicité kaka ya ndakala eyaki. Boya kosomba, bocontacter ngai, nakopesa bino numero ya Angélique mpe nakotia yango likolo. Yango oyo lelo kutu nazolia yango, nazolamba ya mwasi. See you, bye. Tofongola motema e.